Salut très chers téléspectateurs, bienvenue dans votre chaîne Le Cube de la RDC. C'est la vôtre eza bongo émission ya bino bolingaka mingi, Tour des artistes, eh. Merci, boza wana ebele mpona kolanda biso. Tosengaka bino premièrement ya liboso bos'abonner massivement na chaîne na biso Le Cube de la RDC. Voilà, nde toloba kaka du jour au jour, tolala tolamuka mambo ebota, tolala tolamuka mambo ebota. En fait, premièrement topesa nanu conseil na bafille, eh, na biso bafille, bafille biso tokóma pressé na vie, tokóma pressé na vie. Je sais que na monde ya lelo tojuger so bato te. Premièrement, eza na vie ya vie sociale ya biso awa na Kine, donc pas kaka na Kine te, mais dans l'Afrique, vie sociale ya biso eza vraiment stable te comme il faut. C'est pour cela tout le monde doit se battre pour gagner mo eloko ya kolia et tout, pour nourrir la famille. Et pourquoi nous les filles tokomi baenvieuse? Donc na façon moko, jusqu'à maintenant, moi, ezo donc je comprends pas. Nayebi kutu mona ko koemployer wana te. Donc mo vraiment nakoki koemployer wana, naomona yango te. Mpo na nini biso bafille tokomi vie ya pressé, tozela lisusu te? Yaya, omoni bafille nyonso, bafille nyonso oyo tomonaka babonga na vie, yaya, balekaki mpe kaka na souffrance. Pour vous dire que la Bible dit: toute chose a son temps. Il y a un temps pour souffrir, il y a un temps pour pleurer, il y a un temps pour, donc toute chose a son temps. Pourquoi nous les filles tokomi boye, tokomi boye poani? En fait, j'ai tombé sur la vidéo ya jeune fille moko boye azoganga avec ses amis, asombi mutuka, et je vais pas citer la marque, hein, vous de la fille, quand elle avait acheté les voitures, et du coup le lendemain nango tomoni ye na nzela. Donc nde babota ye quoi, liboma, abe liboma. Donc eza neti lelo asombi voiture e lobi abe liboma. Tano, eh, botano niveau sikoyo mpo toloba neti nini, toloba nini? En tout cas, bafille ya lelo toyokisa baparent na biso soni. De 1, toza bapatiente te. De 2, bokoka soki komaîtrise basituation te. Non, non, tala ndeko mwasi abebisi vie na ye likolo ya voiture, mais oyebi te na avenir oyo nini Nzambe abandaki azopréparer yo. Oyebi te na avenir na yo, na futur na yo, so olinga kozala nani, oyebi te. Donc likolo eloko moko boye, peut-être ya 7000 $ oyo ya 10 000 $, obebisi vino ka boye. C'est honteux, c'est honteux vraiment. Voilà, on va suivre l'image, on va suivre l'image comme ça tozonga. Botala ndenge fille yango asombaki mutuka et puis elle a fait sa folie avec ses amis et tout. Bino mpe baninga, bokotisa baninga na libulu, eh. Bino baninga, nzembo ya mutu moko bino ntanga kombo te, je vais pas citer son nom, oyo ayembi baninga ya lelo binemi ya lobi. Elobi ya bino eloko te, eh. Baninga ya lelo binemi ya lobi, elobi ya bino eloko te. Maintenant jeune fille wana abe liboma, tomoni ye ye moko laki liboma na ye, aotambola ni bacamarade oyo bazalaki na bango na video baza te. Pour vous dire que le meilleur ami, c'est Jésus Christ. Moninga malamu eza kaka Nzambe, eza kaka Nzambe. Pourquoi kogâcher vie na yo na eloko moko? Donc nayebi te, je sais pas, même si nga mo nde naoloba boye, je me disconviens pas, ezolekela ngai. Donc biso totambola makolo, toya bato te. Biso totambola makolo, Biso totambola vraiment makolo. Le fille, tolanda te exemple ya mama sociale Berlin Sambi, tolanda te exemple na ye. Pourquoi bino ba jeune fille bokomi complexe à tel point, donc na ba parents na bino ba comprendre te, ba bela maboma? Non, c'est pas normal, c'est pas normal. Voilà, bino bomoi na ba image, ndenge image yango ezali, ndenge la fille et tout, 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 tout. C'est hanté, c'est hanté. Entre parenthèses, nafonga no parenthèse moko, biso tu toyebaki la dame Peniel, ex ya Mike Kalambay, ya le frère Mike Kalambay. Malgré Mike Kalambay na minute oyo aza no na état moko toyebi nanu te, bon, vie ya temps mpe mwa eloko yango ezodiminuer, mais etaki ozalaki mwasi, tu étais la femme d'un homme de Dieu, Tu étais la femme d'un homme de Dieu. Pourquoi okende na concert ya Fabregas? De 1, obambi na mbongo, de 2, babinisi yo ya mado. Maintenant ntango babi e mwa mobali ayokaka soni te. Là vraiment, je vous dis, mwa mobali ayokaka soni te. Mike ye wana bamutakalize ye, mais avec le, est ce que eyoka so eza so na ampleur mpenza nde ezalaki liboso? Non, yo moko oza komisambwisa, oza komisambwisa pour rien. Poani, pourquoi oza komisambwisa ntina niveau oyo? Madame, etake ozalaki mwasi ya un homme de Dieu, tu dois être exemplaire, tu dois être exemplaire, hein? Ma pasteur, nabengo ata bongo, mama pasteur, sala bino mpe bino bato tomona na baeglise bokosa biso e bino mpe neti nga vraiment boye bosilisaka na mposa oprier. Donc so toprier, tokende na baeglise, tokende na prier, eza mpona bino te na mpona bamibali na bino te. Mpo so tobi toprier mpona bino, bamibali na bino, bafi na biso, eza boye te. Tu fais la honte, Peniel. Ntango Mike aomona bongo, bacamarade ne baloba nini? Tu dois garder ta dignité, ta personnalité. Eh, oke mpe Fabregas abengi yo mpo mati mpe bina ya mado ye wana mpe kopesi biso mpe ya mado bini mpe soit disant l'ex d'un pasteur. C'est honteux, c'est vraiment honteux ce que vous faites là, c'est vraiment honteux, hein? On va suivre cette image, bino botala, botala nde mama, ex mama pasteur azobina na concert ya Fabregas. Oh là là! Donc ye so ayaka lelo lobi mosika, seke ye sufa azonga mpo makambo boye. Na préféré nanga Berli asambi, nayebi ke Berli amelaka nde masanga manga, asalaka bafoli nde na kati ya ndako. Na préféré ata yeke bino bosa honte, bosali vraiment soni. Donc du jour au jour balobelaka bino basi, du jour au jour balobelaka bino basi, bino basi bokozwa ata mayele te, hein? Vraiment, bolandi image yango, est ce que mama pasteur oyo aza respecté akosala biloko ya boye, akobina na batelle manière? Biso oyebi kutu na ntango ezalaki kutu mwasi na mobali bazalaki, mama mobali azalaki pasteur, kabali na mwasi na ye, ye mpe mwasi mpe ake na ndenge na fongolisa te église. Mais oyo lelo, je comprends pas, franchement je comprends pas. Donc eza kaka bino basi basala Nzambe na bamibali na bino, bino basala Nzambe na babasi na bino. Pourquoi, mpo na nini bozala baexemplaire te ntina baniveau oyo, C'est honteux, c'est vraiment honteux, vraiment. Merci. Là, nous sommes à la fin de cette émission. Je fais mes big up à mon équipe. Je salue Jacques malgré au monde en tête, je te salue là où tu es. Babi, les amis de Milka, je vous salue aussi. Vous êtes tellement nombreux. Je vois Berly, je vois Michaud, je vois Bora, je vois Magali, je vois Mariam, je vois Ruta, je vois. Vous êtes tellement nombreux. Yannick depuis Lubumbashi, je vois Joël Kayembe depuis Brazzaville. Je vois. Vous êtes tellement nombreux. Je vous aime tellement. Je vois Beckham Titi, hein, Babi, Yemta Simba. Asimba équipe nationale ya bana basi awa na Kin. Bekam Titi, mais big, mais big up à toi. On se retrouve prochainement. S'il vous plaît, s'abonner suivez-moi. Merci.